Donc ntina kenda epai na ye, nayebi motakala na ye. Ya Kofi. Nayebi ke eloko oyo boye eza awa boye, eloko boye oyo, eloko boye, donc nayebi, tu vois. Mais ngai, est-ce nabimisi basecret oyo ya ngai na ye? Non. Malgré toswani, malgré azoprovoke nga, au moins que je reste professionnel. Oyebi ke aza neka motu. Et je connais qui il est spirituellement. Connaissez les joueurs. Je connais. Nakɔta na ndako na ye, nayebi soki aza na démon, nayebi nkombo ya démon wana, nayebi soki aza na likambo, nayebi niveau wana soki Ozobozi aloba ezalaka ya solo. Non, mais alingaka oloba tout simplement que soki papa nde naa na Fally, nakoyeba te. Oyeba ye. Hein? Ouais. Mais je suis son pasteur. Ekosenga mpe libanga eza mabe te. Est ce que c'est ça vraiment les raisons ya baproblème na bino to Non. à part wana Non. likambo mosusu eza na Non. se? Non. Meuble Macron, en plein feu. Il est 2h, 2h50. Donc ntina kenda epai na ye, nayebi motakala na ye. Ya Kofi. Nayebi ke eloko oyo boye eza awa boye, eloko boye oyo, eloko boye, donc nayebi, tu vois. Mais ngai, est-ce nabimisi basecret oyo ya ngai na ye? Non. Malgré toswani, malgré azoprovoke nga, au moins que je reste professionnel. Oyebi ke aza neka motu. Et je connais qui il est spirituellement. Connaissez les joueurs. Je connais. Nakɔta na ndako na ye, nayebi soki aza na démon, nayebi nkombo ya démon wana, nayebi soki aza na likambo, nayebi niveau wana soki Ozobozi aloba ezalaka ya solo. Non, mais alingaka oloba tout simplement que soki papa nde naa na Fally, nakoyeba te. Oyeba ye. Hein? Ouais. Mais je suis son pasteur. Ekosenga mpe libanga eza mabe te. Est ce que c'est ça vraiment les raisons ya baproblème na bino to Non. à part wana Non. likambo mosusu eza na Non. se? Non, Kofi aza bablague moko, bablague nde ekocréer problème. Nauti, madame na nga akufeli papa na ye. Je donne un exemple. Nga na Kofi na Paris, tokutani na Paris na aéroport. Kofi azoyebisa mama Tina: "Bonjour mama Tina." Ah, eya nde yo. Mais nauti omona Denis Lessie na mwasi moko boye, nayebi te ezoloko. Donc ana babi oyebisa nango, oyebi biloko na ye ememanga peut-être moto azolela, me azokanela yo, ozo comprendre, azoya kini, azokanela yo, donc azwi au sérieux naloba ya Kofi. Bon. Ekoboma mpe. Sikoyo atiki, alongoli te. Kofi abenga na ndako, il avait l'inquiétude, ça je dois être franc, hein, bo permettre nga. Si. Kofi azoloba na nga: "Mais yo oyebi Fally epa na nga, Fally ya mwana na nga, mais okumisa Fally koleka nga." Trop kutula koleka nga place oyo mutu na yo. Mais ye abosanaki ke nayeba ye Fally deya mwa avant. Oyo pasteur soki nini, oyo azikazikazika na elongi, soki Denis Lessie, soki nini. Oh. Yo na Bandundu wana, Farira kuna, bolakisanga place bobotama te, bolakisa bandako na bino na Bandundu, eh? Bolakisa bandako na bino na Bandundu. Ngai nabotami kuna, natongi kuna, place ngai nabotamaki. Ye Farira akende na Bandundu, na Inongo, na epa batomba, alakisanga ata ndako na ye moko kuna, eh? Liboma bozolanda bato moko ya badistraction. Bitumba na ngai eza bino te. Bitumba na ngai eza naobunda na bakagame, na bamuseveni, na batraître, baimbécile, bafélix Tshilolo. Bato bateki mboka na biso. Bino mwa bapetit magicien bololo soki ya badeni lesi oyo eloko moko te eh, pasteur wa moyibi un escroc moyibi eh, oyo akweya ezalaka ata na bandimi te na kati eglize na ye. Boza bazoba bino tu. Omoni kokoyo azanga education ndenge afingaka bato ondire azalaka boga. General alerte general bana Congo bandeko nyonso bolanda nga mokili mobimba namoni bauti kobenga nga sikoyo babengi nga sikoyo euh, bandeko na biso ya quartier latin batindi bato liboso ya Mont Fleury place nazalaki kofutela basala baemission ya lokuta ko lopango abengi nga ke basala emission libanda basala emission libanda donc bozela video nyonso tu bakobimisa ngai si nalobeli yango basala video libanda bauti obengana bango soit disant bakosa mokili ngai na, na longwa lopango wana na banyongo Lupangu nga nazalaka futela na Mont Fleury nalobaki yango très bien eleki lupangu place vie na biso mopao afandaka na munene mais bango bake kosala video libanda ya lupangu bauti obengana bango sikoyo yango naosala alerte generale soki bato ya kofi bameki kobimisa baimage ya lokuta bakosambwa parceke ngai natindi bango kuna te soki bameki maseki oyo baosala mpo bauti obenga nga sikoyo soki bameki maseki baosala En tout cas bakosambwa makasi, bakosambwa makasi euh, na ba perruque. Merci. Vous voulez qu'on renouvelle notre mandat, ce monsieur? Parce qu'il vous a donné 100 000 $, 150 000 $. Parce qu'il vous a donné l'argent. Vous pensez que l'avenir de mon peuple, l'avenir de mon pays, se résume à ces petites sommes d'argent que Helmut Ngeleka et sa femme vous donnent, monsieur? Vous pensez ça? Vous ne pouvez pas vous mettre à votre place à 70 ans, vous passez à la télévision pour venir vanter votre troisième pied. Vous avez des enfants qui sont plus âgés que moi. Vous avez des petits-enfants. Vous avez des belles familles. Et vous passez à la télévision à votre âge. Au Katimutu, Kokoli, Ozagolobo. Et Logo Nangai, et Zalogo Yamona 17 ans. Malheur à toi, monsieur Olomide. Vous venez présenter à ces peuples, vous venez vanter un cancer qui amène ces peuples vers l'abîme. Nous vous trouverons sur notre chemin. Nous allons vous bloquer. Faites vos bêtises là-bas. Bundana Fally azo beta yo, mwana moke azo beta yo. N sur N. Mutema mabe, mutema likundu. Alingi mwana moto akende liboso te. Kanda ya Fally ebebisi ye mutu, mutu epete ala zongi nango akimi ye na politique. Akimi ye na politique. Fally, il faut envoyer ces vieillards-là. Il faut continuer à faire ce que tu es en train de faire. Ces vieillards haineux qui ne t'aiment pas, qui a perdu la tête à cause de ton succès, il doit aller homme de vieillard. Moutou, il faut péter ici bien, bien, bien. S'il vient ici pour continuer à nous parler de Ngeleka, il va nous rencontrer sur son chemin. Ngeleka doit partir. Il est hors de question que nous laissions notre peuple se faire berner par ces Ngeleka. Ngeleka doit partir. Nous devons nous lever pour sauver le pays. Ngeleka doit partir. Ngeleka ne mérite pas qu'on s'attarde sur lui. Il a détruit le pays. C'est un fils de la malédiction. Il a craché sur la mémoire de son père. Il a craché sur la mémoire de son père. Nous ne pouvons pas accepter qu'une antivaleur comme Koffi Olomide, qui passe à la télévision pour parler de son sexe, dont on sait qu'il séquestrait les femmes chez elle à la maison, qui prend ces danseuses et toutes ces femmes-là comme des objets de plaisir sexuel, comme pour son propre compte, lui avec sa libido débordante comme son nouvel allié Helmut Ngeleka. Nous ne pouvons pas accepter ça. Le Congo est plus important que les bêtises de M. Olomide. Le Congo est plus important que les bêtises d'Helmut Ngeleka. Lèvons-nous, barrons la route à ces immoraux qui ne passent leur temps que dans des histoires qui n'honorent pas la gente féminine. Barrons la route. Il a dit qu'il a un concert. Je prends l'engagement. Gisèle Mpela va venir à ce concert-là. Gisèle Mpela, maman ya bana ya Helmut Ngeleka koya na concert wana. Ya deuxième femme, Gisèle koya. Soki bakangi, tokokotisa na nzela ya Braza, totio na bwatu, totindiki yango biso moko. Okoti kote ya Luozi, obimi na Bakongo kota ba Ne Muanda Nsemi. Samedi wana oyo ye Olomide, tokozala wana na Gisele Mpela. Bokange na aéroport, akokita na Braza, tokotisi ye na nzela Luozi na bwatu, tozotindika kota ya nani, ya kota ya Ne Muanda Nsemi. Tokutana kuna. Notre deuxième dame de la République, Gisèle Mpela, lokola yo komi ale ya Félix Tshisekedi, bino na ye libido débordante, oyo kovante makambo ya mutakala na télévision, ozoya koloba ke mutakala no eleki ya bana 17 ans, oya koconstruire, oya kodétruire vie na biso. Ozoya koloba ke Félix oyo azo koboma mboka, tozobunda mpo Félix akende, yo ozoya kotoba ke tokovote, ozo kobeta deuxième concert. Zela, Fally azoniato kuna na musique, okokuta biso awa. Yoka soni, zela, beta concert wana, Gisele Mpela koya bongo, totala soki okoboya akota na concert. Et puis soki osilisi, okende susu kuna epai Elimute na Elimutesi, bapesa yo mbongo, mpo Gisele akozala na concert wana. Tokotala soki Elimutesi to Elimute Ngeleka, couple Ngeleka, bakopesa yo susu eloko. Moto ya soni, moto ya soni, moto ya soni. Kabila atongaki Ngakati, Kabila atongaki Ngakati, mais boza na justice, bofunda ye te. Qu'est-ce que vous attendez pour arrêter Kabila? Bofunda ye qu'il a détourné, bofunda ye où il a trouvé l'argent. Mais vous êtes où? Tu soutiens un homme qui est au pouvoir, vous avez la justice, bofunda ye kasa détourné, bokanga ye. Apesi mama bise na stade, tala président ya boye, mutuna bango ebeba kaka na makambo ya babise. Ngeleka bise, apesi mama bise na stade. Fally azobeta U Arena, yo tata mokolo olekaka te, volo bababuso bapampam. Aigle, kanga ye catch, beta ye kaka bongo. Libanga ya politicien te, tolingi te. Bino bozo yango moi bazokele baproblème. E Fally azalaka moto ya Martin Fayulu, e Fally azalaka moto ya boye, abwakaka bino. Reste professionnel. Fally Ipupa, lelisa tata oyo ndenge ozolelisa ye wana. Namoni okomi poste ya nani, ya Didi Stone. Lokola ye tata ya Didi Stone azo kosala sikoyo mambo ba deuxième femme, soki kanda eleki, zwa Didi Stone deuxième femme. Fally, zwa ye deuxième femme, botisa ye bana mibale, parce que son père maintenant qui n'a aucune valeur, il fait même un concert pour les deuxième femmes. Deuxième femme, j'ai fait un concert. Fally, mikolo lokola okomi poche ya Didi Stone, zwa ye, botisa ye bana mibale, comme ça akoya comme deuxième femme na concert ya tata na ye asila soni wana, tata ya soni, parce qu'il est en train de promouvoir les deuxième femme. Fally, il faut azwa Didi Stone deuxième femme pour faire mal à cette anti-valeur d'Antoine Misisa. Faut zwa Didi Stone. Mikolo namoni yo na ye boza très bien Instagram, zwa Didi Stone, pukusa ye nzembi mibale kuna. Comme tata na ye azo estimer que il faut maintenant faire la promotion, il joue un concert pour les deuxième femmes, faut Didi Stone akoma sikoyo mama leki ya nani, ya Nana Ketchup. Tokotala tata na ye wana soki akoleka su na télévision mpo akende oloba mambo Elimutu Ngeleka. Ngeleka a détruit le pays, mes chers frères. Vous venez de les suivre en train de parler de l'état de siège. Ngeleka a détruit le pays. La situation est pire qu'avant que Ngeleka ne le prenne. La situation est pire. Suivez les barons. Pirlo a répondre Koffi Olomide. Del Pirlo, mon fils Del Pirlo, ici papa. Ton papa qui t'aime du plus profond de son cœur. Le 13 novembre de cette année, tu vas avoir 18 ans. Tu vas donc officiellement devenir un homme responsable de ses propos et de ses actes. J'en suis heureux. Je suis un papa heureux. Parce que toi, mon fils, tu vas pouvoir mieux me défendre, prendre soin de moi, surtout quand je serai obligé de marcher avec un bâton. Mais ce jour-là, Dieu merci, est encore très loin arrivé. Pour ton anniversaire de Pirlo, j'aimerais que tu m'appelles de là où tu es. Parce qu'aujourd'hui, je suis privé du moyen de parler avec toi et ça me fait mal au cœur. Je t'avais dit que quand tu aurais 18 ans, j'aimerais te voir en Harley Davidson comme Johnny Hallyday, mon idole. Mais bon, je connais tes convictions. Je Je sais l'importance que Allah a pour toi et je respecte cela. Et je suis obligé, comme mon cœur me le commande, de te faire un bon cadeau pour tes 18 ans. Appelle-moi de là où tu es. J'aimerais que tu écoutes le contenu de mon cœur. Ça fait trop longtemps que tu m'as beaucoup manqué. Aujourd'hui, tu as 18 ans. Je suis fier et heureux. Porte-toi bien. Que Dieu ne cesse de regarder dans ta direction et de te protéger. Tu as toutes mes bénédictions. Ton papa qui t'aime du fond du cœur. Donc Laurent Sokoko aleki il y a pas longtemps a imité. Oui, maman Amazon abenganaka kofira na kofira na ebemba matanga papa Yeba, abenganaka ye mpo kofira atindaka SMS epa mama Amazon ke ndeko dimine ige dimine volume. Atindi SMS epa mama Amazon ke kenda tokutana na hotel. Yango wana makambo oyo Amazon afundaka kofira epai ya papa Wemba ya kofira, alobaka ke na matanga ne akoya te. Dangereux mwana mobali kofira, yo oza nani na mboka? Kofi moyibi, eh? Oboyani na mama Maria Makoso, oboyani na mama Gode, yo wana otika mama Didiston, ozotambolaka na moseleketa ya mutu rouge, eh? Yo ozokamaka mboka na biso te, bokokufa na Félix Tshilolo esika moko. Libanga ya politicien te, tolingi te. Bino bozo yango moi bazokele baproblème. E Fally azalaka moto ya Martin Fayulu, e Fally azalaka moto ya boye, abwakaka bino. Reste professionnel. Fally Ipupa, lelisa tata oyo ndenge ozolelisa ye wana. Namoni okomi poche ya nani, ya Didi Stone. Lokola ye tata ya Didi Stone azo kosala sikoyo mambo ba deuxième femme, soki kanda eleki, zwa Didi Stone deuxième femme. Fally, zwa ye deuxième femme, botisa ye bana mibale, parce que son père maintenant qui n'a aucune valeur, il fait même un concert pour les deuxième femmes. Deuxième femme, j'ai fait un concert. Fally, mikolo lokola okomi poche ya Didi Stone, zwa ye, botisa ye bana mibale, comme ça akoya comme deuxième femme na concert ya tata na ye. Asila soni wana, tata ya soni, parce qu'il est en train de promouvoir les deuxième femmes. Fally, il faut azwa Didi Stone deuxième femme pour faire mal à cette anti-valeur d'Antoine Misisa. Faut zwa Didi Stone. Mikolo namoni yo na ye boza très bien Instagram. Zwa Didi Stone, pukusa ye zemi mibale kuna. Comme tata na ye azo estimer que il faut maintenant faire la promotion, il joue un concert pour les deuxièmes femmes, faut Didi Stone akoma sikoyo mama leki ya nani, ya Nana Ketchup. Tokotala tata na ye wana soki akoleka su na télévision mpo akende oloba mambo Elimuti Ngeleka. Ngeleka a détruit le pays, mes chers frères. Vous venez de les suivre en train de parler de l'état de siège. Ngeleka a détruit le pays. La situation est pire qu'avant que Ngeleka ne le prenne. La situation est pire. Suivez les barons. Pirlo a répondre Kofi Olomide. Del Pirlo, mon fils Del Pirlo, ici papa, ton papa qui t'aime du plus profond de son cœur. Le 13 novembre de cette année, tu vas avoir 18 ans. Tu vas donc officiellement devenir un homme responsable de ses propos et de ses actes. J'en suis heureux. Je suis un papa heureux. Parce que toi, mon fils, tu vas pouvoir mieux me défendre, prendre soin de moi, surtout quand je serai obligé de marcher avec un bâton. Mais ce jour-là, Dieu merci, est encore très loin arrivé. Pour ton anniversaire, Del Pirlo, j'aimerais que tu m'appelles de là où tu es. Parce qu'aujourd'hui, je suis privé du moyen de parler avec toi et ça me fait mal au cœur. Je t'avais dit que quand tu aurais 18 ans, j'aimerais te voir en Harley Davidson comme Johnny Hallyday, mon idole. Mais bon, je connais tes convictions, je sais l'importance que Allah a pour toi. Et je respecte cela. Et je suis obligé, comme mon cœur me le commande, de te faire un bon cadeau pour tes 18 ans. Appelle-moi de là où tu es. J'aimerais que tu écoutes le contenu de mon cœur. Ça fait trop longtemps que tu m'as beaucoup manqué. Aujourd'hui, tu as 18 ans. Je suis fier et heureux. Porte-toi bien. Que Dieu ne cesse de regarder dans ta direction et te protéger. Tu as toutes mes bénédictions. Ton papa qui t'aime du fond du cœur. Donc Laurent Sokoko aleki il y a pas longtemps a imité Mama Amazon abenganaka kofira na kofira na ebemba matanga Papa Yemba, abenganaka ye mpo kofira atindaka SMS epa Mama Amazon ke ndeko dimine ige dimine volume. Atindi SMS epa Mama Amazon ke kenda tokutana na hotel. Yango wana makambo oyo Amazon afundaka kofira epai ya Papa Wemba. Ya Kofira alobaka ke na matanga ne akoya te. Dangereux, mwana mobali Kofira, yo oza nani na mboka? Kofi moyibi, eh? Oboyani na Mama Maria Makoso, oboyani na Mama Gode, yo wana otika mama Didistone, ozotambolaka na moseleketa ya mutu rouge, eh? Yo ozokamaka mboka na biso te, bokokufa na Félix Tshilolo esika moko.